Chers compatriotes, mbote na bino ya mingi partout bozali. Je crois que ba peuple congolais, Bangala, Baluba, ba Kivusien, ba Congo, bato bandundu, bana Kisangani Maniema, je crois que bino nyonso bozane sengo ya komona mutu oyo mobundeli ya peuple congolais, mutu oyo bino so bolingaki aza lelo libanda. Je suis sûr et convaincu que peuple congolais nyonso azane sengo. Bande konangai nazo pesa d'abord longonia na bande konanga oya ba Congo auto travailler ensemble concernant ne Mwandatsemi. Merci beaucoup ba téléphone bana ko la partir hier na butu et beta million na tongo ba oyo baza ba proche nanga ba yebi ndeli na format ki bango dès que nouvelle wane koyaki. Na minute yo tozo baboye na luozi fête bandaki tongo tilero, je suis sûr que fête ils ont continué parce que nous en contact na bango. Bande kwa luozi na pesi bino mbote mingi nzamba pambola. Merci parce que tu gardes contact. Merci pour na fête yo sala makuna. Merci nzamba pambola. Bande konangai. Dernière émission nanga sur ne Mwandatsemi. Ba oyo ba yokaka yango bien te, ba luka yango, ba bandela yango. Ba ko yoka makamuninga na lubaka kuna. Et puis naza ko reconfirmer makambo na lubaka. Na ko reconfirmer ngo solelo. Bandeko tangu na lubaka. Après je crois 2 ou 3 jours ndeko moko abudi da Kongo benganga abi meyo lobi ndeni ke ne Mwandatsemi akufa na tuniye oyoki yango vraiment na monoko na ngai ay mais bien sûr na eboli kabote. Quelques jours après femme moko benga ya Congo aza prophète prophétesse abinanga mais pas pasteur osai clarté na tuni na osai clarté na likamunini abi non na utu kolanda émission na yo lobi pona ne Mwandatsemi olobi boye na lobi te ke Mwandatsemi aza en vie na lobi pete ke ne Mwandatsemi akufa mais position biso za na biso bato nzila imosi soka za envie, toi za envie te biso to yebi. Voilà langage oyonga na loba eza yango wana. Soki video yango eza efface, eza supprimer te. Soki bolandi yango boyoka langage oyonga na loba ki eza yango wana. Cela veut dire que to menaki ba investigation na ndenge moko ezaki ya kosakana te. Na yebisaki bino biso bato ya nzila imosi service de renseignement na biso eza makasi ya makasi. Doto kotaki oyo babaki na se mai mais tango to bimi na bakalemi Katanga Kinshasa Luozi Kinanga Malozi Mwanda Boma Bandundu Kisangani Kasai tomona ine Mwandatsemi te, tomona ki ne Mwandatsemi te yaona yebisaki bino ke ne Mwandatsemi na RDC azate. Okita omata na RDC azate. Ne Mwandatsemi azana RDC te. Na banzi ba oyo ba yebinga bien soki naza ko insister na likambo parce que tozaka même ba mikolo to ba na mikete tant to koti ba investigation na sa mai peut-être yo zo monanga kaka boyi mo yebinga ite. Mais ba o ba yebi ngai ba yebi. Alors et ça là que
ne mwanda tsemi na lobaki na bino ke azana RDCT. Mais nazalaki pe sûreté ki na 2019 ne mwanda tsemi akobima. Naki sir na ngote. Parce que le quoi to mona qui était ba échelon nyonso zo tour tozo kutana bato et belé bazolo baka ke azate. Et belé ba sa kufa aboka na mai, asatsa na aboka na mai. Mais biso zaï toujours na foi. Biso ba oyo to confirma que loko ce qui vraiment to combine soit tout monde il y a des preuves irréfutables et ngoyo penza ou bien des indices on a to confirma ka si toi t'es comme ça dans Zambie mais ce qui vraiment to combine à niveau on a été et ça va vraiment difficile yako confirmer. Moi je parle ici en tant que mu Congo na zoloba jamais en tant que mutabuni da Congo bien mutabuni na Mayala. Mwanda tsemi andi kunanga. Donc, ce qui nga ningo loba kama ne mwanda tsemi mutazana droit ko arrêter ngate to mutazana droit alo bananga tina osena kino senga permission ce qui pas ya mutu moko boité. Nga loba pona mwanda tsemi en tant que Congo. Alors bandeko nazo coup de fil hier na butu ba beninga babi pasta boni na lobby ça va na bandi téléphone déranger bino muke ezo bentama bande ko nanga bolimbisa ba obakanga ki oba benga nga lelo epele ermo na kanga ki téléphone c'est vrai que vous avez dessus ermo ko pina na kanga ki téléphone parce que ba appel eleki na ndinga osaganate. Et puis il faut voir que makamsunga na lobaka na zape mutu moko moko na zape sans domicile fixe parce que makamususu eza peta sérieux. Alors bandeko na ngai nazui coup de fil et utaki wapi babi pasta boni abi abi ça va na tunie yo nani habité yo kanga kaka oh obengi na téléphone nanga zoloba na yo abi oui yo kanga yi abi tomona koza sage po yebi histoire ya mboka olobaki depuis 60 premier ministre de la raté ya Congo. Nakosi ngabi ezane ngwana abi tolandaka yo oza très sage na makomebele toza même na ba disciple na yo awa ya makamanzambe. Alors cette fois-ci premier ministre oza Congo na tuniezanga ay peut-être la c'est qui abi bon premier ministre Isaya na yo tolanda makamana nyonso ndenge yo zana ne mwanda tsemi ndenge zambo tolanda yango tout trobi Isaya na yo kabiyana ngaye premier ministre ya Tilombo ay bien sûr oh mais nazo mona été abi a réfléchir. Tant on a réfléchi, c'est possible. Alors on comprend, on comprendre. Abi ne mwanda tsemi. Olobini. Nabite na lobi côté. Alors, on zoya ko sana ndeko na yo peut bomber le place. Nabite nga na oyate. Nabi nga na koyate. Pour des raisons personnelles. Nakoyate. Bandeko o bazola ngai. Nalobaka na bino ke ngala za mona kisasa. Na yebebele, vraiment na yebebele. Na solola nazaka ne petit confiance ba mbuta za bantu ya ba Congo. Ba mbuta mwanda vital, banda ebele. Ça dit histoire mboka surtout ba Congo. Bon, na yebi on était kulutu ne mwanda tsemite. Mais na yebi quand même ndambo.
surtout avant l'indépendance, ne tant que indépendance, en tout cas, il Pe na sala ba service ya ba semai. Sala ba service belé. O ba yebinga. J'étais encore très jeune, trop jeune tant on a eu commissaire de police na pona matadi. Ba matadi tant ba yoka ba yebi nga nani, nazaka nani. Na Belgique, na Bruxelles. La plupart des bateaux bazalaka na ba port kuna ba yebinga. Na yi trop jeune na mwamke. Et pe to yé na continuer toujours. C'est-à-dire que na yi kama comme belé. Et ba polisi ba belé ba yebinga. Tant na lobaka ba yebaka nani wana mutazoloba. Bandeko na lobaka na bino ke ne mwanda tsemi azalaka jamais na RDC. Mikolo ekoya. Beaucoup remarqué que comme si ne mwanda tsemi a ko décevoir bino. Na batante na oyo bino ezapa na bino. Doctrine ya Congo. Peut-être bon on a été peut-être boyoko yango te. Parce que aza victime neti Chilombo. Même pas comme Chilombo mais yaye écoute ça grave. Makam nazolo ba caméra est bien, nazolo bani. Et pas yazalaki. Baki omona ye. Babi erekoki. Calculez que un chef spirituel azala ba dimina été ala anda kuna été moi si nazane susute ba ipesi ba bi ba les ana kana yo soko lingo bima ba les ana kana yo soko lingo bima ba les ana kana yo il faut travailler pour namboka na yo. Alors ndeko ba signer ça qui est o ba bengi ba corps secret. Alors nazo senga na bandiko na Équateur ya Maniema ya Kivu ya Bakongo Bandundu partout bozali. Beaucoup remarqué que ce n'est plus la même Mwanda Tsemi, ce n'est plus la même personne. Ne Mwanda Tsemi oyo boye baka beaucoup remarqué amo mais na kosenga na bino bozala compréhensif bo tenir hier rigueur te ke Mwanda Tsemi azwimbo non ndeko même yo pa yazalaki soki ezalaki yo okwazir ndengwana pour liberté et les kinyonso nga na yiba ine Mwanda Tsemi azalaki mina oyebisa bino ngote ezana biloko mutsusu na ozoba risque mais ne Mwanda Tsemi entourage na ye jour akoma libre akoyebisa bino ke azalaka na RDCT et erwana batu baloba pastor azamusika naza ko confirmer bino ngo ezate ke naza ko supposer non naza ko confirmer bino ke ne Mwanda Tsemi azalaki na RDCT ne Mwanda Tsemi azalaki na maboko ya ba occupant na expliquer bino te on a l'écran na dernière mission na loba na bino ki bandeko botika ko rêver naza monaki prison ya makala na akima kuna est-ce que prison makala ndenge zali prison makala okima te bayaki bazwi Mwanda Tsemi na kati ya prison pouf ba ona zolo ba dio mindonga la baby na ba musuba zinga ba bazwi ye pouf bakena ye ba o miso ba no ba neza mascarade ndeko na ngai koninga te ondi makabindimela bazwi bakena ye après na pesa bino date mo bona baki à partir de la date oyo na 2017 ne Mwanda Tsemi azasu na kinité na précisa ki alors batu musu baza bazinga ya Kabila bango be bayeba ki à partir de la date wana ba boma Kabila et pas ye azalaki ne Mwanda Tsemi
ba politicien musupe bazana ki bayibi na bango te bayibite bayibite azalaki wapi sauf Kamere ayebi ke azalaki telle place bon nayebi te kulutu ngwanda soki akoyeba parce que baza musika côté ya mai mais nayebi te soki ayebi c'est fort possible pas yeba c'est tout comme pas koyeba na yete je n'ai pas de précision. Alors il y en a bino bandeko nanga ya Équateur bandeko nanga ba congolais. Vous pouvez remarquer que Nemwanda d'abord il est très fatigué, très affaibli. Et il a beaucoup maigri aussi. Namoni batuso comme la comme nani Nemwanda tsema komi baba. Nemwanda tsema komi baba. Bandeko en tant que moninga na bino ya congolais, en tant que musala nzambe. Boko mona ba propos mususu Nemwanda tsema bana koloba bo comprendre que Esaïa était. Ce n'est plus la même personne que vous avez connue. Non. Bo comprendre vraiment nazo senga bino na bolingo ya nzambe bo comprendre ye na babilo ko mususu. Parce que ba bimisi pourquoi? Parce que fese sena cash bazako banga fayulu na ndenge moko ya kusakana te. Parce que ba moni que fayulu aza déterminé tina suka sona okufa na kufa. Et toutefois fayulu popularité et ezana ina sima ezako tinda pe communauté internationale et kamiso. Voilà. Donc et loko nini suka ko sala Nemwanda tsema za populaire. Tango Etienne Tshisekedi alaka tolobaki soki Etienne Tshisekedi atie libaya awa na Kinshasa Mwanda Tsema atie awa et vous êtes difficile à combattre Nemwanda Tsema parce que qui n'est pas Congo. Alors bango siko ba ko tala ke tango ba pekisa ki Nemwanda Tsema ke de sous na luosité na ba Congo te côté na ye parce que kuna ba votera toujours 100%. Babi non, aucunité. Mais tango Nemwanda Tsema ke na funa Abimi premier. Et l'équipe est bango. Mais vous comprenez que qui ne peut pas Congo. Alors, Nemwanda Tsema a une popularité. Toko kase fayulu ndenge nini. Poto kase fayulu Nemwanda Tsema. Parce que Nemwanda Tsema a une popularité. Nemwanda Tsema a une popularité au Sakanate. Alors, tu le bobaye bisaki na Kabila. Mais il y a une base. On a la base. Mais, on a la popularité. Peuple national a été. Alors, tant que on a la popularité au Sanate, ce qui est dans Tchango, nani fa kwesa Tchango, Nemwanda Tsema. Ce qui est dans Funa, Nemwanda Tsema fa kwesa 4 provinces on a nyonso et tonda na Bakongo. Na batu bandondo. Donc Nemwanda Tsema a kwesa ba côté na tout. Alors si ko yeko sala opposition na bato bandondo na bikolo mususu. Bande konanga na yebisaka bino ke tozana bato moko o bazana ba plan caché ya kusakana te. Pardon. Tozana bato moko guerre na bato moko o bazana ba plan caché ya kusakana te. Baza ba stratège. Bayibi tout ni toko sala. Pardon, bandeko na ngai. Bandeko mwana ke muninga musika ya te. Mais bandeko oyebi na ba peuple congolais surtout pe bandeko na ngai ba Congo tina ba oaluozi babilo musula zolo baka weza uzala ba risque. Moko pe na la rapena pe pa na ngate hein. Mais nous avons un soutien financier dans la binoté. Et nous avons fait un hôtel, nous avons un problème. Et nous avons un boye, nous avons un boye kinga. Bandeko, nous avons un bino lisusu. Nous avons un oyo bandika Nemwanda Tsema, honorable Nemwanda Tsema. Bakozala dessus, mais vous comprendriez. Et que vous en avez volonté n'a été.
abimi ndako na ye wana fo bazongisa ngo ndenge ezalaki ba reconstruire yango. Tozana massacre ya bandu ya Congo nini assemblée le bafu afuta ne mwanda tsemi et na bato bundu ya Congo tilo le ko sala makate et pas ngana zo terminer nde yango wana peli susu ngana za ba neve so mi balé so combien ba kufa na makambo. Alors biloko nyonso wana moi ne mwana tsemi nga bimeza na rien mais biloko wana faut reconstruire yango ndako faut reconstruire ma faut récupérer femme na ye makambo ebele. Donc, tant ce n'est pas la peine de commenter dans ma belle parce qu'il expliqué déjà, que vous comprendre. Yé, à l'intitulé de beauté, va proposer au moment où vous avez gagné ça yo, mais il y a un demi. Mais ne moi n'a pas dimi, à la katia passe. À zo vivre place moko, à la moi sinaité, à la moi naité, à la rien. Bandeko. Namoni moi continuer sur la tessenge na tikabino vraiment bandeko nangai nzambe apambola bino ba oyo bakotia ba commentaire pour na raisonnement nangai na sengi bino ba commentaire na bino botiango avec beaucoup d'amour mais nazoko rappeler bino lisusu ke ne mwanda tsemi na prison bayaka kozwaye azalaki te ko bomba na ba Congo to bato bundu ya Congo to bato bundu bayala ba bomba ka rien bato bundu ya Congo na mayala bayebi pas azalité bayebi pas azalité bayebi te ba ketre ceux qui makas bayebi te. Alors comme preuve botala muto oyo aye ko présenter ne mwanda seminani olenga nkoyi nani Kabila. Alors tangu bato balingi ba poser ba question bino no poser ba question te parce que bazana na rubanga. Mais non, on va poser ma question. Tant ekoya, à cause d'anda kunaye, beaucoup landaye, beaucoup poser ma question. Mais na bakoro wana, ba yebisi tant ozobima ba déclaration te. Et tant nego se comporter, tant nego se comporter. Soit vérité, tiens au côté païbo. Na yebisi kimino, azana na bako outra na bako okipa, comme preuve, mutu ya okipa, olenga koi, yewana zawana. Donc bandeko nangai so bomoni par hasard ce qui va changer en côté ne mwanda tseme à l'équipe premier ministre c'est que pour nous combattre biso bandeko nanga vraiment nzamba pa molabino ce qui est le comme malunga concernant mboka concernant liloba na nzambe je ne manquerai pas ya kosala bino signe. Merci beaucoup bandeko nangai nzambe pambola bino.